Hey. Shalom, shalom. Nga mama Thérèse Lubangu. Naye sou lelo to partager lelo ba Nzambe. To bengana biso surtout pona ko partager mkona lelo, eza mkona Nzambe apesi biso. Lelo na ye liboso na bino, na lingi to partager na thème ya la jalousie. La jalousie. Jalousie oyo na lingi na lobela lelo. Ezali jalousie oyo eza accompagnée na haine na convoitise. Po ezali pe na ba jalousie mususu oyo ezali accompagnée na bolingo. Na opesa exemple neti jalousie o Nzambe aza nango envers biso. Nenge Exode 25, 5 et lobi. Alobi, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération. Et ça, on a trois versets où il y a la jalousie en Zambie. Pour Nzambe, il y a jaloux pour nani na bana na ye, pour l'ingi bisoto kende et pas y a banzambe moussousouti. Ozomo na jalousie wana ezali accompagné na amour. To na kope se exemple, jalousie mousousu ezali neti nga, nazaka na Bible na nga ya liboso oyo, nazwa kitamu na bongo la ye motema. Donc Bible wana na gardaka yango jalousement, na bungisa yango te, po ezali vraiment eloko oyo, nazwa ki liboso. Mais jalousie o nga na lingi na lobela lelo, yo bosana ba jalousie nyonso oyo yebi wana. Ngai na lingi na lobela jalousie oyo ezali akompanye na haine, eza akompanye na convoitise. Yango nde na olinga na lobela mokolo ya lelo. Tokotala, tokolinga to definir nanu jalousie o tolingi to lobelela. Eza nini? Poso to yebi tina nango nde tokokomprendre elo nini ya kosala mpona kolongwa na kati ya jalousie oyo tozoloba ezali akompagne na haine pe ezali akompagne na convoitise. Balobi boye jalousie ezali mauvais sentiment qu'on éprouve quand on n'obtient pas ou on ne possède pas les avantages obtenus ou possédé par un autre. Donc, jalousie, ezali sentiment moko, o moto azo manifesté, tango azui e loko te to a possédé loko yo, te moutou msousu ya zanango, e kreye e loko na kati ya motema na ye. Donc, ye azan e loko ango te, mais loko a moninga zanango, eboti eloko na kati ya motema na ye eloko yango ezalaka ya malamu te ezalaka toujours sentiment moko ya mabe yango nde eza tina ya jalousie. Nako opesa exemple, toza bana Nzambe tozokende église, bamosusu bazokende na bango na église mpo basakana, bamosusu bazokende église mpo bakutana na muziki, bamosusu bazokende koteka bilamba, bamosusu bazokende na bandenge na bango. Mais eza na bamosusu baaba na Nzambe solo. Otango azokende na église, azoyeba ke ezali maison ya trésor, azoyeba ke ezali esika oyo Nzambe akitisaka mafuta na ye na bana na ye. Ndenge David alobi, naza na esengo tango balobi na nga tokende na ndako ya Nzambe, kuna nde esika mafuta ekitaka. Siko moto wana ya ndenge wana, Nzambe alingaka bango. Nzambe sikoyo lere mwana na ye azosala malamu moko boye na retour, Nzambe mpe alingaka asali malamu. Siko ntango asali ye malamu, mutu oyo abandi okende na ye na eglize mpo asakana, aboti eloko kati na ye. Ye mosusu Nzambe apamboli ndeko wana na promotion na kota mosala, apamboli ye ntango mosusu na ba etude na ye. Ye siko lokola azalaki ne kolekisa ntango na ye na kosakana, asiliki aboti eloko na kati ya motema na ye. Akomo souhaite même que
mutu wana o bapesi musala tant musuna musala na ye salaire na malamu asombi ndaku na ye asombi voiture na ye azolinga mutu wana zo ta accident azolinga ke mutu wana mabe moko e ye la ye po ye a sepelite ezali malamu te za malamu te soki ezali kat na biso bana na nzambe jalousie e komemela yo eloko moko te ko kabola yo na nzambe yangwana nde tolobi tina ya jalousie me lero toko kene na suka toko yako yeba pokwa nazolo belela jalousie nazolo bela haine nazolo bela convoitise to si si na jalousie siko toko tala ba camarade na ye ba camarade na ye bazali haine haine eza nini haine ezali sentiment qui porte une personne à souhaiter ou à faire du mal à un autre ou à se réjouir de tout ce qui arrive des défauts. Ozomona. Donc, eni wane koti katine amonike mutoyo, nzamba pambolie, vine yeko malamu, banane ba otambo la malamu, oya ye bana ba pesye, yazo sakana, zo mwane ti vi, eza bongo, vi eza lokola, eza nanka bongo, koi ko sana o, e loko moko tepo omi bongisa. Siko moninga oyo azana ina makola nzambe azomona ke sans nzambe vinangeza pamba azako kabanda kunena maboko nzambe yesi koyo lokwa motema na ye tondisami deja na mabe elati siko eboti en ene koti na nzoto na ye muto anga komi ko souhaiter ke ayo kata sango ke mabe komi muto wana po ya sepela azo linge sengwa mutu, azo linga tele bazo ya kwa hebi sa yo, hebi entel, akoma boye, entel azo musala, ya lingite, ya azo zela yuka, hebi entel, auto kufa, hebi entel, ndaku na ye ziki, hebi entel, eloko na yebo esalibo, mwana na salibo, ye, esengo na ye, efandi wana, ezali malamu te, za malamu te, eko memela yo, eloko moko te, eko pusa wa musika na nzambe, na opesa exemple moko. Exemple sali 22 ans. Eze exemple ya ngai moko. Ngala mobayi na ngato balani. Siko to sepeli, to yali boso epa ya nzambe. Poto sa mariage na biso religie. To bando sa preparative ya mariage, to yebi sa mutute. Inane ya preparation, kaka ngai na ye. To yebi si mutute, tozo keta la babilamba, tozo keta la basal, tozo keta la batuya oba rolamba batreter, tozo sala nyoso biso mi bale avant to ebsa ba invite na biso. Ina na preparation salama ki, etikali ina etikali un mois ya mariage nde na yakisko ko pesa invitation e pa bande kolanga ona linga ki bazala na mariage na ngai. Na zui ba invitation na sali, na eglise na nga, na ba kamarade ba nini. Siko na ye baka, le mwa na nzambe ino se so sala mariage, ako presentan wepa nzambe, ako zongo ka bongo te, abano sala ngo mobulu mobulu, non. Ako presentan wepa nzambe po, li bala na ye mkoloane za malamu, atmosfera malamu, ndenge wana. To ba nao bonde la, na mobile na nga. Siko na kata nzela ya ko bonde la, na ndoto na eko lota bazwi sanga oko keba na kado moko oyo bako yela yo okeba nango kaza lerme la muki etungi singa la partager na mobayi na nganga lobi me na ko yeba kado moko kato ngo na ko yeba ngo ndenge nini o nzamba zolo ba sans revelation peuple na ya bunga ka me soki revelation za ba frein zali nzambe ana control. Neba mukolango pasteur na biso na moma wana ayaki na ndaku na mutu mususu frère na biso wana lelo za pasteur atala pe ba video na ngasoka za na makanisi penza akoyeba ko le sole sali 22 ans nebsi bango mobaye na pa za ki présent na bi tala na loti neba zup sanga ba cadeau na ozwa moko eza malamu te siko na oyeba ndenge nini. La réponse à moi en Zambé nyoso na yebi kelem sous papa pasteur na nga lobaki to bundi la pona za sous na réponse na été o ya lobaki mais na yebi ko lobaka ka to bundi la to continuer ko bundi la mko la fête koki
na ma nzambe elekai malamu ndeyi na linga ki ezala. Tango to yeko koma na sal, makamu nyoso vrema ezaki mbien. To zungi na ndaku, lukwa to zoye bakado, to yokana ki to fungo yana, so bakado mkolo wana te. To tiango pembe ni men to bonde la ki, lukwa pe to yeba ki ezana kado moko, eza malamu te, tika to bonde la. Tu vas nous bondir pour la bacado, tu vas nous bondir la performance pour la bacado. Mon colostico est sala qui te que font la naebi, et une semaine t'es na colo, et soit qui deux ou trois jours avant te font la bacado. Nebarato mati, namba inanga, nga la fandi, yesiko yo a font la bacado. Et l'air de bande qui co, l'air de bande au filmé, te soit qui moutou mon quaso filmé, biso pour basalango, monika vidéo, n'y a so basalango, bima, y'a bien, et te zagipe na caméra y'a biso. Oh ya ndaku ezaki na seme kinanga mutazo filmé. Suko ezana video na oh filmé wana nde to zunga na ona ndaku me filmé mususu ezaki po ba okende ko bongsango so ba bongisi après ba edit a monde ye. Temo to ye mobela nga afongoli na kadwa li boso so bo fongoli botali carte na na pesi bo sepeli bani. Na deuxième cadeau afongola boye. Mobela nga sote nga pina sote mbala moko. To fungwe na karton. Ezae ki na Moulinex moko ya kala. Moulinex ya kala, ya kala. Na ebite poko ko opesa ngon mtu. Siko na kata Moulinex wana. Ezae ki na bakuswa mbisi. Na ebi ningine asaki ya ngote. Na ebite soa kenaki ya lokoti. Ubi ezae ka na kata machine. Na ebite me na nini na... Na food processor na yebite, soka azoki penda ki azuba kuswa mbisa sangisa koti na yebite. Nelo na yebi kaka, machina kala, ezalaki naba kuswa mbisi. Na lobi, nini yango, yango yo. To telemi na bando priya langu, na bando priya mobile langa, bimisi yango, abuwa kon loka mokili, kreyama na maloba. To lobi maloba. To yebite nani asali bongo to presente ango nzambe azwa swa mtu wala po nzambe mtu alakisaki. To zwi eloko ango to buwa ki mbala mogo ma yele yele nga nesi mobayi nanga. Cha video o wana to zana ango nandako o leka mbayi nanga asala ki. Gloire a Dieu leka mbayi nanga la bandaye ko filme azo filme vuma ve precision. Yango wana atala ba feta maria surtout le koma kakeboya ko yamba ba marie. En tout cas, ba cameraman banel bo focus. Po ezape moment ba tubaya kale mususu mwana zwa na liboko na ye asimile musumu tuna libumu. Ta mususu ya sale loko moko boye. Do ba moment ya ko cha ba kamera no siza la eza la brancher eza li kolo ya batu yango wana. Li komba langa abandoro zwa batu. Donc, ta mutu azwa opesa kado ayeba kite ki azo sala bon po to mona kado pola. Non ayeba kite. Pour te bête la pe bango li sote na asir yepe après 22 ans royeba li solo ngon lelo. Pour te bête en ote. Azui, avant de filmer moutou moko moko moko. Te mousko to tchè fil pour nga la garde embalaj na bakine a boak embalaj wana te. Na simba embalaj wana mobe nga ke a connecté video to tchè siko to zo tabakado mousko to tiki. Don to fongon li ka moko yami balende to mone lo ko wana to stoppe nyonso. Azui siko yo. A tche film. To bandou tala, tozo tala, batunde ba simba kadou, bango ba telemi, mbala moko papye onga zaki nan wana lobi moutango yeyo. Na ebi moutango. Mendenga zana na tou na ete, pou na koka ki preuve za, ki na koka ko kende nan lobi boye boye, sali boye. Mebi tou mbala mse zana nzoto te. Mena ye baka mkolomo to zaka plase mo bo suiza ye matanga to loko nini. Na bete li solo wana kande na obeta boye. Ye pa zalaki. Réaction à yé. A ça la qui m'a pas mis à zaka ceux qui ont lobby li kambo aza coupable. Au moins la te longinae changez ou laxake yé. A ta batou aza pemen ma oloba. Il faut za yé. Et longine laxa te a faine menga. Na ebi keza yé. Le msou yé la monte ma zoloba. A o kosa. Soka yé ba keza nga. A linga ka loba. A loba na e kapwa bank sabatu. Selon yé. Menga na ebi yé. Na yé bi ekoute yé na loba bo na omu na yé. Na bomba li kambo wana. Na bomba sekre wana na tanga kombo ya mtu wana te. Meto kutana ka. La opesu pimbote. Nde nini ye. Okute lobi mtu waza azama be. Ya hundi nzambe amone la biso. Le msu yu soko za devan mtu. Oyo olingaka na oye temete mwuni uzo yamba ye. Ayo anga yu apiri nga boye boye. Nzambu waza likolo. Azu talabitala.
ainga même pas yé metani ngazo yamba yé. Omoni nzamba pesa inga grâce ya komona motema ya mutu wana yazo kanisa ke ngala yebite ke asala kyango me ayeba ke asala kyango na raison nini na raison yemoko ayebi hein likamso ko osala yebi ke te ya solo tozala ben antecedent na ye ya mwana sali bongo boza na problème te boza kamalamu asali ondengwana wane talie sor na yemoko na nzambe ozomona en na likamu nini ozaki pe parmi ba invité langa ba to na sepeli to za l'ensemble mukolango to lia to célébrer mina motima na yo banu kanzani lozo kanga kado eza vraiment malamte en eza malamte e ko pousa biso li bande en zambe or le fruit de l'esprit ezali tozo tala toza na amour toza na la joie la paix la patience la bonté la bénignité la fidélité tout ça là, la douceur, la tempérance. Ndenge Galates 5:22 lobi. Au moins la jalousie kunate. Jalousie zate. On les a pas fruit de l'esprit. Et puis Bible à lobi, la loi n'est pas contre ces choses. Tant on a l'amour, tant on a la compassion, tant on a la patience. La loi n'est pas contre ces choses. Mais jalousie est allée par œuvre et à chair. Et puis Bible lobi. Bata bongo n'hériteront point le royaume de Dieu. Yoko mona royaume anzambete, okene wa. Dokene okina royaume ya ténèbre. Eza malamouti, kome melayo malamouti. Te yoko mema, te yoko talasko, convoitise. Eza nini. Convoitise, ezali désir moko extrême. Ou immodéré de posséder quelque chose. Hein? Eza pinda non désir moko ou yele ka extrême. Yama kasi do mutu ye moko peko ako kontrola ngote pokaka azwa eloko eloko ngo pazo lingo zwa ezala ngo ya yete ezo ya mutu eh tan muso moni mutu ndinga zana na ba bien na ye oyebe loko ni ya salite po azwa ngo to na ba mboka oyo ba msusu bazo bose makasi bazo tanga ba msusu bazo sa ba business na bango yule msu na tan oyo o kotra na ba magasin ozo yiba oleksi ba tan na na prison oleksi ba tan na ba boîte na banganda baninga bazo tan na bango bazo luka nzambe bazo lingozala na communion avec nzambe bazo tika destiné bango na maboko nzambe e nzamba komi ko sala bango malamu yo olingite ozo lingozwa eloko oyo za ya yote eza malamu te. Lokola to silisi, to yebiti na jalousie, to yebiti na haine, to yebiti na convoitise, ko to nito kotra mama solo na biso, esika o message o evandi, to komona jalousie zana kati, to komona haine zana kati. Na Bible na biso na Genèse 4, na 10, na 1 à 10, Bible elobi boye. Adam connit sa femme. Elle conçut et a enfantant. Caïn, elle dit, j'ai acquis un homme avec l'aide de l'Éternel. Et l'enfanta encore son frère Abel. Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une des fruits de la terre. Et Abel de son côté a fit une des prémices, des premiers nés de son troupeau, et de leur graisse. L'Éternel portant un regard favorable sur Abel et sur son offrande, mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très hérité, à son visage fut abattu. Et l'Éternel dit à Caïn, « Pourquoi es-tu hérité ? Et pourquoi ton visage est-il abattu? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Et si tu agis mal, les péchés se couchent à la porte. Et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. Cependant, Caïn s'adressa la parole à son frère Abel. Mais comme ils étaient dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua.
L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Et Dieu dit, qu'as-tu fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Omoni, histoire yo, bisoyo sotoye biango. Mais lelo na ingla lobelango na manzambe na ndenge mususu. Tomoni awa, Adam na mwasina yeba zuma na banga mobali. Yali boso, Kayen. Après, ba yeko zwali susu mwa na banga mususu a mobali, Abel. Moutuna moutabano sa moussala na ye. Mususu azaki berger, nwaneza Abel, na moutoyo abano sala na ye na bilanga, ezaki Kayen. Sima ya mikolo, bamboulele ki bakoli, Kayen asepeli, ye moko, mtatindi ete. Ape sa nzambe, ba frui, ya mabele. Enanga mususu, Abel pa sepeli, ape sa nzambe, mwana ya liboso, ya nyama na ye, na mafuta lango, ape sa nzambe. Na bangomi bale, ba pesi. Me, pona nini, na kopesa ya mususu, nzambe, atali angote, mina epese li mususu, nzambe, atiangoka. Tomona kata mingi na ba eglise, mutule razo ya mem kocha ofrande, aza mem pa na respect, ya pani ya nzambe. Aza mem pa na respect, ke a prepare ofrande na ye, dim na ye a partir a ndako, a priye lango bongo ya kotia. Mususu mona kaka air wana zana kata eglise, nda komo luka na sak. A komo luka, mona mwa un livre, na, un dollar na e nini, ya mwone le mususu pa le mine kotele matindi mwana. Eza mawa. Eza mawa. Mina ka oyo, probleme eza kini. Probleme eza la ki, Abel kaye ayeko pesa eloko moko, oyo eza la ki, eza ki malamu te li bosu ya nzambe. Eza li kamwa ba fruite. Ke nzambe linga ya fruite, nzambe. Eza penza ya ngote. Probleme eza ni, Abel a komprena ki pa revelasyon. Par révélation a comprenant qui est l'oroni yé ye, a koki ko pesa nzambe. Pour ce qui totali na hébreu, na hébreu 4, na hébreu 11, 4 balobi, c'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fut déclaré juste. Dieu approuva ses offrandes et c'est par elle qu'il parle encore. Ozomona, ezaki par révélation. Pona nini nzambe aboyaki offrande ya Kayen. Nzambe abengani bango na nina bengani ba parents na ye tango basali sumu abomi nyama lati bango poswa nyama lobi na bango ba kende. Lèr bazo kene nzambe a maudire ma belé. A maudire ma belé a lobi na ye ma belé ke alobi na bango boko lia alo na mobali oko lia na mutokino na pasi na yo a maudire ma belé. Donc Abel Kayen azoyi la nzambe eloko ezalaki deja ne lakeli mabe eloko deja nzambe azaki na ngo problème ye ayeli yango nzambe pona nini azangaki révélation kati na ye. Mais na kote ya ndeko na ye, ye na révélation par la foi a se sente ki ke naza dignité. Naza mouta masumu. Naza li moutu oyu na kouyoko pousa na men pa peme na nzam. Me eloko e pousa ka biso peme na nzam beza makila. Yango babi par révélation, ye siko yo tango alobi azwa mwana ya nyama ya li boso. Na mafuta lango a offrir. E pa ya nzambe, ya mwonde sika ba yako deklare ye aza juste. Eza juste te pona ye, me za juste pona makila o e tanga ki. Donc, nani, Abel nde Biblia lobi, il implique une instruction en interne. Donc,
Atterrière, net na Genèse 3:21, oye salamaka. Oye salamaka ke leur bango ba péché, nzambe na bonzambe na ye, azu nyama, a sopi makila, donc a limbi si bango, mais di mwen a bimi si bango la présence na ye, po lobi, mototo ke la ki a komi si koyo, neti biso a komi normal, a komo ye ba mabe na malam, nde ba bimi sa ki ye. Omoni révélation wana, ye a monaki, abinaza dignité. Donc on pousse la première en Zambie bon côté pour ça makila et logo moi koko sala matin dingue Hébreux 9 22 zolo banabiso presque tout d'après la loi est purifié avec du sang et sans l'effusion du sang il n'y a pas de pardon ozomola ye azalaki abimina libumo oyo batu oyo bazaki bakabola ki na Nzambe donc abotami muntu na masumu ndenge biso leto bimaka na mokili to bimaka deja na lisumu oyo Adam na Eve bazaki na ngo siko tango to yako koyamba Jésus nde lisumu wana ekendaka pona ni na nzela ya redemption nde siko to komaka peto tozo koma peto teza pona misala na biso malamu metozo koma peto eza na nzela makila na Yesu nde yango zo pesa so accès to pousana pembeni ya Nzambe tango Nzamba moni bongo Bible alobi l'Éternel portant un regard favorable sur Abel et sur son offrande donc le Nzamba moni bongo ko balobi regard favorable donc le ozo tala muto ozo fixé otali atali Abel atali nyama atali Abel donc Nzamba zaki tellement ne sengo kota le neti amitou na lobi men, azou ba boulo wap. Ndeni mwano yo, ako komprende, oye za ba mystère caché, oye za makambu na nga, oye za makambu na nga, yango yako mwona na kala na nini, Nzambe azo avabi misaba na Israel, ma kila etangaki. Epi Nzambe na Bible, mbala ebele azo loba, tout premier né, ko bandana ya mutu, tina ya nyama, azo lobeza ya ye, tout premier né, Eza ya Nzambe. A ye na longwa teke. Pasteur ni nazaki pembe na ye. A te ya ye. A sala ki yon par la foi. Yangonde azaki beni. Yangonde azaki beni. Kaya aza tipi ya batu oyo. Oyo a ye bina ye ke Nzambe. Aza na ye misericordie. Toza apsona te en grâce. Oko sa non n'importe quoi. E le kalango. Te le kate. E telema. Eko telema, soko zozo la Nzambe ka bongo. Oto zambe sona tan grâce. Keba, e komelo na ngonga moko, oko yeba jisusu, ndenge ya osalate. Eza la malamu te. Pona nini, ndenge na ote iko loba. Na Genèse 3:17, Bible lobi na moto. Puisque tu as écouté la voix de la femme, et que tu as mangé de l'arbre au sujet de quel je t'avais donné ses ordres de ne pas manger, point, le sol sera maudit à cause de toi. Nzambe a maudir ma belle. Mette la kayen. Le quoi zala ki sans révélation. En Bible azo ba sans révélation. Peuple azo tambou la sans frein. Donc kayen azan ba frein. A ke zo la Nzambe bi loko eza maudit. Eza ki donc eza sabotage. Et pas Nzambe na biso. Mais pou nani nde konaye. Azwa ki révélation a malamu. Pona nini ya zwa ki ya mabe. Pona nini. Donc, quelque part, kayanani, kayen, azaki deja na seman swana. Azaki deja na seman swana katine ya mabe. Yango katine, e loko ko produit ya malamo, zate po Bible azolo ba, oko pesa kaka oyoyo zanango. Oko pesa kaka oyoyo zanango. Oko pesa jamais loko yo zangi. Oko pesa kaka oyoyo zanango. Yango zalaki bongo pona ye. Mais Kayen a sali au motema na ye et sepe la ki et meme la ki ye et loko mon kote. Fasyon ya malamu, ya kwa approche Nzambe na biso, ya koma juste. C'est ça quand on dit la ma kila ya Jésus. Tango yo yambi Jésus comme Seigneur Sauveur, comme Seigneur Sauveur, ndo zui akse. O yan le ingetan, o koya pemela Nzambe te, pou na ba mbongo, o koya ka pemela Nzambe te, o nga pesa ba ofrande yango te. Nzambe o sa ango boe. E a solo mabe. Me ep tozo yan anzela makila. Na Ephésiens 1:7 lobi. A lui,
nous avons la rédemption par son sang. Ou lui wana nani. Eza Jésus. Eza Jésus. Yesiko yo, aye na ba fruit, Bible lobi, l'Éternel, il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Nzamba tali yango ninga tala kite. Ninga tala ki ndeko na ye, eza même mante ninga tali la ki a Caïn. Po oya pesaki, eza la ki biloko yama lamouti. Et après, Caïn fit très irrité et son visage fit abattu. Na otou na question. Et longina ye esiliki. Po na nini e esilikeli nani. Po li kanisiwana mutayebi sakiete. Ke ayozwa oyowana kende ko pesa mounzam. Ezala ki ye moko. Po na nini pe lèr msusu lèr atala ki. Ako eko se le panture nan zambe. Ou bia yebi si fraya na ye. Pesa nga pe makila. To atouni ndi kone. Po ani yo lingo pesa makila. E lingo lo bani. Ndiko na likokwa kwa yopse te, po na fwa oya za ki nango seke, alinga za pene explication. Anga ba na ye, te, omoni nzambo te zo pousa na aza san, aza holy. Donk o pousa na rapane na balo enge te, nanzela makila nde te ozo akse. Alinga ba sal ofrande nan ndiko na eti. Me non, ye a sali bongo te, me siko aeko silike la ndiko na e, na rezon nini. Yango example na pesa ki li boso, tozo geno sambe la, yozo sakana. Yozo mwona lokwa nzambe ya sa lemba na ya komi koko moko boe, na sala langa o na zo sala. Mezana batu, o baza bana na nzambe din de non, bazo kendo koluka nzambe na solo, me bino bozo bundisa bango. Pona ndenge bango bazo zalila, pona ndenge bandako na bango yozo tambolela, me shwa eza wana, nana lobino pona mabe, nana lobina yo o boya ko pona malamu. Eza malamu te, nzambe aozwa soin na bino ba oboza ba jalou. Nzambe amoni ndenge kaya silikaki. Atuniye. Pona nini osiliki. E pona nini elong na yo ezane sengote. Webike kaya lebe lorote. Afandi nye. Or, tango wana nzambe vomara bon nzambe na ye aya bandi conversation. Me, ezala na ebite, elu kwa niti na vandi na ankabwe, o yuki mungunga nzamba bengyo na kombo no alinga solola na yo. Me na ko profite, na sala liste nanga, na ebisa nzambe penza o yonga na lingye salama. Me tala ye, mo konti na bakonzi a sololi na ye a bandi konversasyon, a repondre ete, a repondre nzambe ete. Nzamba lobi na ye, soki vremen o sala ki bien, oko tombo le longina yo. Omoni ke ma sumu etambu saka mute longina se. Omoni ke ma be etambu saka mute longina se. Etambu soyo longo zo ta alikolo ten. Po yebi. Ozo tambo le longina se po ani. Nzamba tunye. Po nane longine zana se. Soki osali malam. Ta alikolo. A yebi si alobi. Li soumou eza na porte. Li soumou ko ezo ya, eza na porte na yo. Me yo, longa ngo. Tala, nzamba ede li sous. Nzamba revele yo, alobozo tambo la malamu te. Nzamba revele yo, keba nzelo zo landa, akside za li boso, mabe za li boso. Ah, eleka lango, na obonde la eleka. Nzambe muta yebi siyo. Alobi bimana makambozo tambola. Bimana moyibi. Bimana mabasi abatozo zwa. Yozo mesana na nzambe. Oli inko yoka mungongo na ete. Nzambe alobi mabezo ana port na yo. Yo longa ngo. Ko yamba ngote. Caïn aboyi ko yoka nzambe. Aboyi ko yoka konsen nzambe za lelo ba ndimi bazo ke na eglise. Do ba deside na bango ko na obanga na nga nzambe te. Na ko yoka na nga ye te. Mwona mo te azo te ya kuna. Azo lela maya miso. Bana nzambe bo banga nzambe. Yesu azo ya kalate. Masumwe leki.
azo banga nzambe te kaka lera silisi wana ako futa penda tike pa ke sa li sumu hein asokole azo sokola pa ke sa li sumu azu bus azu voiture azu avion azo ke sa li sumu azo ebate ke na koko koma me pa nzela nzamba ko bomanga azo banga te ndenge mona kaye nzamba lakisio nzamba ede yo nzamba lobina yo li sumu za na porte me yo longango ayo kite mbala moko alobi na ndeko na eli loba tango bazaki na bilanga obi ke bible lobi Caïn se jeta sur son frère Abel abomie obomie asali onini yo muto zoza na zuwa ya muto komo saela e plan même hotel e poison asali onini yeb sanga eloko nina sali yo po yo boma ye abomi ye abomi ndeko na ye e nzambe abandai komona ya bosana kaka kanisi tozana bilanga to alinga ipa me masango neti bato ba yakisima ya Joseph balobi nyama moko abimeli ya abomi ye me ba bosana ki ezana oyo atala alikolo Izana batu ebele pene na yo. Basi ba boma yo. Basi ba boma yo. Basi ba sala yo mabe. Po na nini? Po bango moko mtu ba yebi. Nzambe tanga moni apusa ni pembe na ye. Alobi na ye Caïn. Wapi ndeko na yo? Wapi ndeko na yo Abel? Akosi nzambe. Alobi na nzambe na ebita. Ozo dil na nan. Yozo kendo ko dil na muto yo asonda kale kere le rein. Oyo nanu makaniswe lingo ya yo. Ya sa yebe loko ni yo lingo loba. Ya zo tu na yo. Yozo loba na ye na yebite. Nzamba lobi. Na yo ki. Kuta repon nzambe insolaman. Abies ke nga. Nazamo kenge li na ye. Ngala zamu kenge lina ye po yako tuna nga ye. Nzamba lobi pona yoki. Na mabele. Mungongo ya makila. Ya ndeko na yo. Ezo ganga tilikolo. Nzoka makila. Eza mutu. Makile eza na misu. Eza na matoi. Eza na mungongo. Makile lobaka. Makila elobaka. Ye abominde kona ye. Abominde kona ye. Pe azo continue kolo benga ye. Eske nga naza sentinel yande kona nga. Eza na batu. Ako ya yambi yo. E yonde nga yande kona nga e boe boe. Asa boma yo. Pe azo linga boma yo. Mutu mso zomo na o ser na nga penza. O penza ndeko langa ya molimo. O boe boye. Asi aboma yo. Ya yeba kiteke nzamba mounye. Nzamba zo tuna eteke. Po ya pesa nzambe information. Non nzamba yeba ki atuni question. Epi nzamba zaki na réponse. Yaba question wana. A répondre te. Nzambe azala ki na ba réponse. Yaba question no sabande ko tuna. Caïn selon ye. Akanisa ki miso nzambe emuna akaba offrande. Emuna offrande weza favorable na weza favorable te. Me abosa na ki. Nzamba za l'omniprésent. Amuna nyoso. E loko abosa na ki angwana. E toyebi histoire. Toyebi histoire. Akoma vagabond. Akoma bitelengano. Pona makila. Ya innocent. Jalousie eko comme sa yo vagabond. Jalousie e kangola ba porte. Haine e kangela ba porte. Convoitise extrême eko kangola yo eko kangela yo ba porte. Linga o senga nzambe ba fruit de l'esprit. Senga kango. Soko moni jalousie zo ezo toka na motema.
yo kende pa nzambe po oyeba yo kansile jalousie za kat na yo to en za kat na yo yo oyeba to za l'inconscient bien consciente okoyeba okoyeba so za motema malamu okoyeba pe so za motema mabe mais dans le secret solo la na nzambe yo sa saint esprit na zala pinza motema mabe pour ni sona moni muta sombe loko na zoyo kapinza kake pona nini eloko ni fallait pas il fallait ka ngai oyebi si seigneur obandu lelo bi seigneur na lingi vio yote na lingi comportement de changer ngai nzambe a opeso makasi okolongwa wana pona zo ndima ce qui kayen kaka l'air a yoka ki l'air nzambe a aidé ye a lobi na ye li sumo za na porte na yo yo longango anga iloba o oh seigneur nanga moko na okokate lungula ngokas ponga na omona ngote lungula ngango tin azo foncer na mabe yo mutozo yina apro ken église maboko na olikolo kasi nzamba omona ote nzamba omona yo et puis yo ozo lek satan jesa ko yana lobia ko yana butu ok wap jalousie ezali malamu te. Ene, eza malamu te. Tala ba bomi innocent. Tala ba bomi innocent. Oya sala ki na ye malamu po na nzambe. Me mutaza ki pembeni a sepelite. Toza a na poto, nenge batu ba loba rebele langage ke to eko luka. Ba msu ba ye, na nini tendance ba yiba, baza ba miyibi. Bamsuba ye baza ba opportunité ba tanga. Bamsuba ye mobala bengi saki ye afanda na libala na ye na mobali na ye ba kola bango moko. Nzela moko. Bamsuba ye tsuika na komi na kimi ye. Suko bibatu nyo swana baza na terrain. Bazo bosa na ke ajpezo kola. Me keba tango okoya komeka. Na mutu oyo alingi na ye makambu na ye tambula malamu alingi na ye azala moyibite alingi na ye azala mwasi oyo avandi na mobali ne atabazala ngo mukie lokwa bazala nzambe na bango bayebi ke nzambe na bango akomema bango na niveau oyo nzamba amemaka bana na ye yo soko yo kobundisa bango yo loi eza against yo et puis okoherite royaume nzambe te er yango yo ya ko se repentir. Yo muto sala mutu mabe. Na jalousie na yo. Ta mso sali neti muto a sala ki nga na eloko ya sali nga na ebite. O sala mutu mabe. Ta mso zo ka soni. Po ki noko yeb sa mutu ango mabe wana. Oyo sala ye. Mon sous le mso kena na ndako abatu. O kuta bango ba kiti na bango a bien. Yo yana mwa jilet na ona kwen. O beta ngo pe na nzela ntia. O keyi ba ye bipe te ba kote. Oh, kiti o ndingini. Kiti o zaki boitin. Ba me mango na reparasyon. Ba bebi sile mso 200 livres. Po ba kangango. Yo yebi. Me siko zo banga ko zonga. O yebi sa bango. Yaka pa nzambe kasi. Senga nzambe bo limbi si, a limbi sa yo. Meko sala ngo li sus na ndako batu te. Tseke li yunko lobo zana jalouzi moko ya makasi kat na yo. Senga bo limbi si, ko sala ngo te po. E lo kwa nozo mwona loko eza muke. E lo kwa nozo mwona loko afan. Eko kute vi na yo. Eko kute vi na yo. Le msu jalouzi, oke na kuple moko. O mwoni ba bota bebe na bangwa ki toko. Moninga lobi, simbe la nga bebe. Na ke na sal de bebe na salabo. O tika luana, o zui bebe bato fini. Bebe muke innocent, innocent bebe gangi. Mama bangwa bi ole lani. O bina ebite o sala mwana batuli nzaka. Nzambe azane sengote. Ezali mabe eko kutana na yo soko bongisi te loko nyoso yo yebi o ezali na closet na yo skeleti nyoso ezali na closet na yo soki obongisa ngote olekisa ngoka kwa bia ezali ngoli sola kala boko kutana ngona coin me lelo lelo nzambe na biso soka lobi abeta alubaka nan abalim sule mwana ngai baitekana loba ndinga lobaki na kayen moni mabe ya epsi kayen
keba ezoya ne yo longa yango pe lelo nzamba monio amonio ningozo kina ndaka batozo kata ba kiti na bango ozo kina mwa voiture na bango ba parke na butu yo lekina sete kaka tia olongoli couleur na bango kei bango ba moni na bango yote me kolo na bango amonio sikolo kolo zonga le msuze ko bota kimya te kende na secret na pa pasteur yo kutu yo mokote kende pa pasteur na yo yebisa ye oyo sala na secret bi so na yebisi bango e mema moto mais yebisa pasteur ya solo abonde la po na yo e loko nyoso yo sala bongisa ozala pepele e tango bande la marche a sika nzamba opesa yo oyo poza lango posa na pamboli nzambe na yaki lelo poto parle sur jalousie et na biloko ya accompagner ka jalousie totala ki haine totali na convoitise yango tokomi na suka tomoni suka ya Kayen ezaki malamu te aza vagabond nzamba lobaki ya otia sine longi na ye donc moto akoboma ya akovanger cette fois donc azo telengana telengana na yango nzamba lingi te yo za vagabond nzamba lingi yo za mwana ya royaume po susi na ebo lingo na ye yango wana alingi na lifelo moto azala te satan kana ba ange na ye me bana na ye o baza kreye na image na ye bazala na ye estika moko moni susi na ye bolingo na yango wana yango wana na jalousie ya nzambe alingi te biso to kabola ye na nzambe mosusu tala jalousie kitoko ndenge wana elokwa jalousie o mwasa zo sala mobali na ye alingi mobali na bimate alingi mobali na kende sika mosute wana eza jalousie ya malamu mais jalousie oyo po mobali na yo azo bima yo ye okati ye mbeli wana eza jalousie ya mote ya mabe wana yango te soki olingi jalousie ya nzambe oyo eza amour na nsima po eloko yo olingi olinga eza malamu na pamboli nzambe nzambe apambola bino ba shalom na bandako na bino bo eme YouTube page nanga ezali soko beti arc-en-ciel 7 au mona ba video ezali et to cher et sa malam to cher nzambe ako se glorifier na pamboli vraiment nzambe mingi pona mkona elo na zuleka chaque mercredi na 20h to bengana to bengana to se supporter commentaire ezali otie encouragement ezali otie critique ezali otie tozo ndima po na nzela na bino mtu bozo mona tole msusu na verse bo lobi na lobi ndenge za kite okoko komelanga obio benginga olobi nanga ke te kotwana olobaki mopanzi tozo yekola makam na zo loba na kota ko biblique te na zo tanga ngo na mawanzambi donc oya za na connaissance élevée osungi ezala malamu mingi ezale bienvenu nzambe apambola bino o pasan la posa ya conseil ko wute pai nanga okomelinga na Facebook nanga na Messenger na inbox toko solola na biso lola emo na bino kimia na bandaku na bino shalom shalom na mawanzambe soki Jezu a ete tokutana mercredi na 20h. Bye bye.